na bengi bino bana nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook boko aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel. Donc wana aza ndeko na biso aza mosali nzambe un missionnaire oya tea na bamboka ya bakati na bakongo lokola bakikonka atea na bamboka lokola ebele oyo tosala ba campagne ya makasi oyo pe tomona pe loboko na nzambe pe bitumba makasi kasi nzambe alongisa biso na bamile lokola bakikonka na Congo central puis partout et aujourd'hui ndeko Daniel Matondo le missionnaire Daniel Matondo aza maintenant na niveau ya États-Unis à Osala Nzambe donc to banda na bazamba mais lelo nzamba fandisier na États-Unis. Alors landa ba prédication landa ma bonsignon studio Mosala Nzambe, abonnez-vous massivement par la grâce de Dieu, massivement par la grâce de Dieu, vous s'abonner na Daniel Matondo TV wana na YouTube et na page Facebook vous s'abonner na Daniel Matondo officiel. C'est bon. Tant il y a la libération et coquille, tant il y a la délivrance et coquille, yo peux témoigner. Beleme toi liko chanze mbutango na facilité, na facilité beleme parce que bona munanzambe na facilité. Nguya epai na nzambe beleme na facilité. Bana epai na nzambe nanu facilité. Est-ce que molonga zanangai? Beleme libale epai na nzambe nanu facilité. Oh beleme le Seigneur, zamba zamba lamo lobiko epai na nzambe nanu facilité. Est-ce que balongi bazelo monanga? Est-ce que balongi bazali présent? Bien-aimé, si quelqu'un nzamba la pambola biso, to bi beleme nanu facilité. Beleme nanu facilité. Ce qui va te makanisa qui le col qui na 2018, 2019, 2020, bazo kanisa qui na 2021 so kolela. Beleme yebisa bango nanu facilité. Yebisa bango ke nzambe ya balongi nanu asilisi nangate. Yebisa bango ke nzamba balongi nanu atie pointé. Parce que bisika mokile était point, bien le Seigneur, c'est un virgule. Zoyango balula yango virgule. Parce que pas une ensemble na biso, les choses impossibles et les possibles. Biso oba toliko pour ce n'est pas une ensemble, toni ma pas une ensemble, il n'y a rien qui est impossible. Quand nous nous approchons de Dieu, nous croyons que ce Dieu existe. Trobaki ke ba longi, toliko la te butumoy, ko luka nzambe pon nzambe azamalamu. Merci beaucoup. Nabande ko nyoso, oya bozali connecté na bisika nyoso, ba bisika ndenge na ndenge, bien Seigneur nzamba pambola bino. Merci beaucoup de bande konoso. O bozali ko pesa ba témoignage na bino. Na bola pour la sabo lamu na nzambe. Na ozali ko sala kat na biso bebe. Nzamba pambo la bino. Est-ce que ba longi bazana ngai? Est-ce que ba longi bazale longo na ngai? Bien aimé, tu mois de février, tu as un programme à Sika. Tu as un programme à Biswa Sika. Mais bien, Seigneur, semaine autre aussi, ça n'a pas témoignage ignoso. Et si la parce que ma camarade Bezali est belé, bah témoignage Ezanian est belé, bah tu as pas ça, lundi, ça peut penser à Bazanian est belé. Yango bien, Seigneur, tu as dit qu'on s'est préparé. Tu as compte dans le mois de février, bien aimé, mois de février, Ezali mois ya possession. Est-ce que mon long Yazanangai, Ezali mois ya possession. Bien aimé, tu as possédé 2021. 2021, tu as possédé Yango. Na mois de février, belle météo ont déjà possession nango. Yamboto côte en bandera ma caméra sur belle et Seigneur qu'on soit déjà possession parce que tant qu'ils sont possédés déjà et l'eau qu'on a ma boko belle Seigneur o etikali qu'on a car ba formalité. Yango na ça mon long moko moi autre côte février belle et Zali à possession. Est-ce que mon long azalanga tout le monde déjà décoration na ma belle changer et comme moi possession. Tout ça là qui n'a pas d'attente, il y a un fondement. Mais tout le monde va comme une zamba sali. Il y a un autre qui a fait un témoignage style là. Tout le monde qui chaque activité tout ça là et ça là accompagné le témoignage parce que nzamba ba longa kufate. Est-ce que mon longa zanangai? Est-ce que mon longa zanangai? Chaque activité tout ça là et ça là accompagné le témoignage. Ngai na ndimi ke yambala oyo yo mutoko témoigner. Na ndimi ke yambala oyo yo pas côté tout le monde na nzambe. Na ndimi ke yambala oyo o comment la gloire na nzambe et qu'on la manifester kat na fina yo. Est-ce que mon longa est-ce que mon long Zanangai? Yango bien mais c'est un truc de Samotumoko. Bien mais ça l'a toujours connecté. Tu as décidé dans Zambé oyo. Tu koti mbula sika tu koti to bito banyango na Zambé. Bien mais Seigneur. Nzambe soki abandina yo akwa accompagner yo. Nzambe soki abandina yo akenda kati na suka. Yango toloba ki bien mais Seigneur. Nzamba promet que biso que j'achèverai ce que j'avais commencé. Si Dieu a commencé réellement avec toi, il va achever ce qu'il a commencé avec toi. Bien-aimé Seigneur, est-ce que réellement Nzamba bandina yo? Est-ce que réellement Mbula oyo Nzamba zana yo? Est-ce que réellement Nengo zano za sirke Nzamba balonga zana yo? Yango na bisi mo longi moko. So que osa conscient. Oyebi que bien-aimé Seigneur, osa conscient que Nzamba zana yo, toi zana yo te. Bien-aimé tango yango komiyeba. Pour ce qui réellement Nzamba zana yo, sachez-le bien que Nzamba to aliko sambela.
Et l'autre est impossible pas une égalité. Et tant que tu as ma possession, parce que bien aimé, tu as tellement décidé. Tu as tellement décidé que année oh bien aimé, ma cambonion so oh quoi que posséder tes années passées. Bien aimé, on posséder ango. Loba amen. Parce que tout ça, tu vas ko sepela. Tu vas ko tatu ensemble. Ba oyo bazanga ki bana ba komi na bazemi. Nengo to ba témoignage bazemi c'est comme belé. Ben mais est-ce que molonga sanangai. Ba tu bana ko lela. Ba bengi biso ba téléphone bazo lela. Mais na tango nzambe sa sali bango bolamu. Ba tu bazaki na komi tungisama. Ba mabala oyo zaki ba problème. Le lon nzambe na bolamu na ye asali bolamu mais pas bana na ye. Est-ce que molonga sanangai. Ba mabota oyo zaki tourmenté par les démons, par les sorciers, na kata sorcellerie, na kata mfutema. Ben mais talanzamba ba longa longisi. Toza ba longi bien le ba soloté. Mais toza ba longi en réalité. Yango na bisi molongi moko bisiko zali. Tika nzamba lola pambola yo, nzamba lola azana yo, nzamba lola apambola yo, bisika no sozali na kombo na Yesu Masia. Bien-aimé Seigneur, na nina mona balongi ebele, ba manifester, présence na ba kat na biso bien-aimé Seigneur. Yamboto contre la parole masika parce que possession to kolobila, makambo ebele na kati na yango to kolobila, makambo ebele oyo ko découvrir bien-aimé. Na yebi ke kozala vraiment lipambo lipo na yo. To linto le tango moko malamu, elongo na Nzambe, pe na nimi ke Nzambe wana bien-aimé akotika yote. Yango bien-aimé Seigneur, alléluia, tozana ndeko na biso moko, alinga ki a remercier Nzambe, alinga ki a encourager bandeko, alinga ka pesa parole d'encouragement pa bandeko ebele. Katkat na biso tokopesa ndeko na maloba bien-aimé koleka koloba katkat na sika oyo yamboto kota na prière na biso ya mokolelo tokopesa maloba akoloba ako encourager bandeko nyonso oyo bazali katkat na prière balongi tolobaki ke bien-aimé zali tango ya ba témoignage ndeko nyonso azali likambo ko témoigner azali likambo ya kokumisa Nzambe bien-aimé occasion yango oyo Nzambe apesi biso ya kokumisa bolamu na ye. Est-ce que balongi bazana ngai? Nalingi na mona balongi ebele bazala présent. Ezali mokolo bele meto ali ko kumisa bolingo na Nzambe. Merci beaucoup nazali ko mona bandeko ebele kuna. Nzamba pambola ba fidèle balongi ebele bozali kat na biso. Nikolo to ko encourager bino surtout semaine to ko encourager bandeko nyonso. Tant musu to kotanga ba komba moko mi balemi sato bazali très actif na kati ba prière. Ezali pona ko encourager biso na bandeko nyonso o bazali tout le temps ko partager. Bema tozana sengo na bino makasi tika Nzamba lola a continuer ko mona bino pona ba partage na bino ezali ko pambola bato ebele bazali ko pambola manazana na bino. Alléluia alléluia Nzamba za malongi malamu balongi Nzamba pambola bino oh na moni ndeko moko na Nzamba pambola biso. Alléluia Nzamba za malamu. Alléluia. Eh maman na biso ani est-ce que vous en ligne? Oui, papa, Nazali. Ah, Nzamba pambola maman na biso. Lelo te maman na biso ani alinga kumisa quand même Nzambe na bola muna azali ko salela ye pe na ba parcours asili ko sala na ba parole d'encouragement o azana yango. Te lobaki bien aimé semaine na biso ngoyo o eza semaine suka bien aimé le Seigneur o tozo clôturer étape o tozana yango po to côté étape mususu. Tomoni maman ani longo na biso maman boni kunoza malamu. Ya na grâce ya Nzambe papa Nzambe azobatela makasi vraiment. Alléluia. Maman na biso aza pamba maman ba pesa ngé sengo na bi mikolo bien ba don mikolo na bisi bino. Mikolo ba don e comme kita weza ko sakarate. Bien mais c'est tika Nzamba pamba maman na biso ani amona ye bien mais Seigneur. Ah, na bi ko tsona ba ndenge ko sabat no sa bien mais. To ba ke soki Nzamba osa na ye Nzamba pamba na ye. Ezala ngo likambo na télévision na ko senga ba tuté bien mais to ba ki pasteur Bondela, kota prière, kota jeune Fukama soki Nzamba sali bikambo abeleme okopambola mano kaka bakopambola yo tika makamba kosenga ka bato bambongo tika makamba kosenga ka bato biloko kota kaka mabondeli yo luka kaka Nzambe bato bamona Nzambe na yo kazana ba mo ebeleme bato wana bakokumisa Nzambe wana bato wana bakotatola Nzambe wana boto amondo loboko Nzambe beleme akakaka loboko na ete akopambola naza vraiment béni même maman na biso beleme apambola kinga ibeleme le Seigneur oh nazwe lamba moko somo bien-aimé na robeta ngo mukolo mususu awa ekozala somo pamba te Nzambe aza malamu amen. Mama na biso ani tika Nzamba pambolo bisiko zali amona yo ozala mboka nini? Amen papa. Allô mama obengi bisa partir wapi? Naza na Colorado. Ozala Colorado? To sepeli mingi mama na biso ani mwasi kitoko malamu mingi ya papa na biso Noël. Papa na biso Noël Nzamba pambola yo papa afetaki bonne année na kati ya retraite balongi. Alléluia. Oh Nzamba balongi papa lobi ke mbalo yo ngana ko fêter bonne année na nga soki Noël na kati ya prière bongo totela soki Nzamba balongi asalaka te. Oh
Bien-aimé, bah tu vas à Lukanda Bazali. Ah, t'as la comme la place naï. Mais c'est Sengole Kimingi. Maman na biswani. Nzamba pa molayo. Amen. Nous allons qui ne sengomin comme on a bien bolongo Colorado penda boye kati awa na sa ba neige avec tous les risques possibles. Bosali 15 heures du temps de route pour y en a retraite 4 nesika oyo. Nzamba pa molayo impressionné za kindengeni. Balongi mbote balongi nyonso bapesi bino mbote balongi bazopesa bino mbote kombo nanga mama Ani Lutumba na Facebook nanga aza Avi Blessing vraiment ezalaki facilité nzambe oyo tobondelaka azaka nzambe Alléluia vraiment napasaki moment moko difficile na ndako nanga na mobali na ngai papa yebi vraiment ezaki vraiment moment difficile to pasaki nango alors motema langa kuta ekomaki na suka nazaka na mama nanga awa mama Marie Bweso mama nanga napesi yo merci ma mère que j'aime beaucoup et na expliquaki mama lokola za mokolo na lobi na expliquer mama ba problème na expliquer mama ebisinga lobi oyo eza ya bato mokili te zwa numéro oyo kota prière oyo Alléluia nabi mama na koti ba prière ebele nga na lembi na nga surtout ba prière online no na koti na lembi na pesi ba dimi na lembi mama lobi na nga te mwana na ngai kota landa maloba na koti premier jour boyebi ka ndenge papa alobaka nabi telema soko za na ba problème okoyoka te. J'étais vraiment abattie. Et puis, nazala kananga, ce qui na tomboki. Na tomboka rapenza. Nazala ki ko tomboka, na tomboka rate siko. Alors, ça s'est fait que maman ebisinga kota kaka. Na koti, na prière, na yoki makelele na bimi. Na bengi maman na bi na zo kokate. Maman tuningo kota ki prière nga bi maman na koti, mais na yoki makelele makasi na bimi. Bimi nanga sikoyo eloko moko mama ebisinga kota soki na kote mama omona kobenga nga lobi okoti prière nga lobi mama na kota na koti bandeko na ngai na kotaki prière na koti prière premier jour na monaki vraiment ke eloko malamu eza esika na koti bandaki prière na bengaki papa nanu te alobi nango koti prière yoki ndeni ngabi mama eza bien za mama moko atika nga te soki ayoki nga te 2-3 jours fois abi nanga bo benga papa bo solola na ye na benga papa to solola na ye papa alobi nanga lobi to sambela yo zaka na kimia zalaka soumise na mobali na yo panto ko sambela on dirait tant to bando sambela makambo Yesu makasi na bengi papa ngabi papa nga na komi na suka papa ya kosala prière moko ayebisi biso alobi bokeba ntango déjà nzambe alingi asala bokomona ba telefone ekobeta babando benga bino bokozwa ba telefone ba ex kutu babando benga bino bandeko na nga esalemelaki telefone nange ekomi saturé na ye kovanda na lobi papa ye koloba ngo ntango alobi yango na bi wow eza distraction na bloqué bato nyonso wana Alléluia na bloqué bato nyonso nayebisa ye kutu papa na bi papa tala bato bazobenga nga boye tala papa nga nalembi makambo oyo papa alobi na nga alobi te yo moto kobikisa molimo wana tofandaki tozoprier bagene ebandi tokoti bagene baprière nanu ntango ebandi papa soki abimaki aye akutinga na prière nga lokwa nazaka nanga na telefone ye omona na télévision amatisi volume ya télévision azoyoka bapolitike na ye ya Congo omona na telemi nanga nake na chambre nake na bandi koprier kuna kaka bongo nzoka litoi na ye ezalaka na prière. Ah bon? Jour moko boto bimaki biso mbale likambo ko kesalemela biso na nzela nga na zwi voiture na zongi nga moko ya tikali aye kolanda nga akutinga nazosambela nazosengele bolimbisi na binzambe limbisa mobali na nga esika azokoya temisa ye nazosambela aye kokutanga na prière
kalate prière ebandi na koti pe prière bandeko na nga totika mibali na biso na mabondeli bamama surtout. Alléluia. Les femmes pleurent tozolela mingi parce que tozotia badistraction liboso. Alléluia. Totia mibali na biso na mabondeli satana telemi alati banzoto ya bato alati bana basi ebele ya basi mibali balati ebele banzoto diable alati banzoto yeah. Tukoti na koti mabondeli nzoka papa atiaka litoi na prière jo moka na moni ya ye afandi na kiti nga mpe nafandi nazolanda na nga prière nzoka place avai na prière ase akoti prière azwaki link ase akoti prière nga nayebi te nakanisi lokola ndenge kaka abetaka bakarte na ye na telefone or aza na prière natelemi nake kose soulage nazonga bona mona ye aza na prière nalobi mpe eloko te nafandi akoma kokota prière kaka ndenge wana akoma kokota prière tokomi na ndako mpe kimi ekoti mwa moke prière ebandi ntango papa apesi annonce ya jeune bon papa alobaki nanu teke tobanda kolala na se te boye ngai nasi na mikitelaki na ngai na se nabandi olala na ngai na se koprier alors ntango nabandaki papa ye kopesa nini alobi sikoyo tolingi obanda olala na se bamama ifo kosenga bapapa papa alobi omoni nga nakotaka prière nalandaka papa alobi sikoyo nde bosenga papa nga mpe basengaki te azolobaka ye moko nga binzambe ekandezo ale bana baprière yo bandokende baprière obimi na ndako paster alobaki mene alobaki paster aza mokonzi ya ndako na yo te. Tu as un roi dans ta maison, ton roi c'est ton mari. Sauf comme on a un pasteur, ce n'est pas un pasteur respectueux. Le pasteur doit respecter les membres de l'église et les membres de l'église doivent respecter aussi le pasteur. Ça dit que programme, il y a prière. Tu dois savoir que ce qui est 5 kola na mabele to kotika nzoto, kotika kosangisa nzoto teto, eloko moka lolengwana, Bible lobi kende kosenga nzela parce que nzoto na ezali ya ye ezali ya yo. Bele mais to zala kana ba logique ya parole. To kota kana ba excès de zèle te. Le kola mtoni ko sambela koleka mokili mojimba, tu fais des choses sans pourtant oyeba Bible et lobi nini. Il y a des hommes de Dieu bazoti na batolo lenge wana. Bazo même maman na ba rébellion. Biso to lingi rébellion te. To lingi la paix dans la maison. To lingi la joie dans la maison. To lingi harmonie na katandako. Est-ce que mon longi azali longo dangai? La façon de façon yako sunga moto bien mais Seigneur, ezali moka ba façon ko sunga bato. Ezali que photos za la kana komi kitisa, ezali moka ba façon o e permetaka bato ba s'harmoniser. Yango wana bien mais biso la ba longi biso la ba longi to lingi débordement te. Tolingi respect réciproque. Na beti c'est na likambo parce que ezali important. Yo bani ko gêner prière au primeli moba ino nzoto na yo kaka boye kaka lalo la moko primeli nzoto alors ba pasteur aloba kité. Bien aimé attention ki ngai te ko pasteur wa lobi wana yebise que ce n'est pas biblique parce que Bible lobi na biso faut ko senga nzela faut bo yokana soki komi na tango ko sala makambo ya lolenge wana na beti c'était parce que ba couple mingi wa tozana ba problème ya lolenge na mobali azala païen mobali azala soki nani yende mobali na yo yende roi ya ndaku na yo jamais pasteur viendra donner les décisions na kata ndaku na yo na boyi likambo na boyi yango alléluia nzamba zo lokum maman continue de témoignage na yo. Alors nga na kitaki na se sans permission ya papa nalalaki na nga na se lokola pe papa azaka na ye compliqué vraiment te atikaki nga na ba prière na nga nazaka na nga na se osa boye nazolia te ka bon me nalambaka na tiaka susu na silikaki abimi akei ake na ye ayeba 3h du matin kaka lambelanga fufu lambelanga nabengi papa nga nabi papa mutu abimaki depuis kala nga nalambele fufu esika utaki alete papa lobi siko olingi osani nga bite ifo nalamba kaka nalambi fufu natie na mesa papa ye alie et sali bongo to continuer 3e etikalaki une semaine poto sil sa prière papa alandi nga na se ye moko alandi na se abi biso nyonso tolala na se biso nyonso tokomolala na se banda prière wana ekomaki na suka ye mpe azolala na se tozosambela komi kobondela ndenge wana appel moko ekoti na telefone oyebi kaka boyebi diable ndenge azalaka appel ekoti abi mama limbisanga alobi papa pasteur alobaki awa
il faut que bloquer bato nyonso ya mabe makambo nyonso mabe namoni kaka bloquer yango nga mpe nalobaka eloko te bamama il faut tozala ka soumise pa bapapa. Amen, amen, amen. Yes. Alors nalobi eloko te lokwa papa ekisaki nga alobi yo koloba te eza ka prière na saint esprit moto akosunga ye sili tovandi na biso tocontinue prière na biso nga nalobi bon lokola anniversaire na ye eza le 25 nayokani na mwasi ya ndeko moko tozalaka na bango awa nalobi bon bino boya na bana comme ça le 25 wana nga nakozwa avion le 26 na tongo ou bien après anniversaire na ye lokwa tokosala ye surprise et comme ça après fête nga nake na ngai na butu wana nazwi dernier avion nakei ye atikali me nakoyebisa ye te ekozala surprise mpo na ye nakoyebisa ye te ke nazovoyage après fête nga nakovoyage na nga nake na nga makambo ya prière na nga nayebisi mpe ye te ke tokende prière tosala boye non tovandi na biso e tozosolola mpe kaka ndenge ezalaki nzambe mpe azosunga tozaka na baprière alors tofandaki jour moko nayoki kaka alobi ani azoluka tokende me voiture oyo eza toza nanu na assurance mwana na biso ya mobali atutaki mutu apesi assurance na biso babloke biso assurance ya il faut sikoyo tokosala ndenge na bi tokokende me na essence aller retour $300 nalobi eloko te nafandi na nga alobi kaka nga nasalika na bi problème eza te nafandi na nga nayebisi nzambe oyo ye abimisi eza ye te eza saint esprit soki eza ke tokeye na ye nzambe tokeye nabengi papa ka ndenge alobaka papa alobaka te alobi aoya na ye soki nga na motema nalobi asambeli te alobi kaka koya na ye abi aoya na ye eleki nango mpe afai na nga so mosusu sikoyo alobi parce que bana nde banga bafutelanga biye abi te abengi bana ayebisi bango bopesa biso mbongo wana bongo bofutela mama biye biso tozokende retraite tozokende koluka elongi ya nzambe tokokende entre temps biso tosi tosalaki programme tosalela ye feti anniversaire na ye bandeko nzambe azali tosaka na nzambe te alobi biso mbala moko alobi ke tozokende abi fo tolongwa jeudi asali programme ye moko alobi nzambe ozwa lokumu mobali na nga aza moto mobulu te bandeko mobali na nga aza calme mais un temps mobali achangeaki na ndako kaka boye nayebi te etala nzambe ndenge azongisaki jeudi mpo tokende bandeko satana aza moto alokuta makasi jeudi wana na moi tosali bacourse tozalaki nango pa tobongisi biloko na biso totie mpe na voiture abi bon tokende tosala bacourse na voiture oyo ya moke oyo ya monene tokovoyage nango etikala tokoya kozongo avant tokende tosali bacourse na voiture ya moke pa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  tokomi sikoyo toza na mbongo na maboko bandeko na nga toke sikoyo mpo to renouvele assurance bayesi biso ifo tofuta $600 na $600 wana ekokita te toke na place moko bo babi ekokita te entre temps oyo biso tofutaka eza so tofuti 3 mois bakitisi biso yango ebana basali bopwani papa alobi kaka ndenge papa nyonso alobaka namoni ka emere ne bandi ochange nafandi calme toke place mosusu toke koluka ekangi leba le 24 wana baprès midi bato nyonso basi bandi kokanga mpo bakende fete na bango tozwi toluki assurance partout bandeko assurance place ya kofongwama eza te kaka place moko wana balobi na biso $500 tobi mais soki tofuti tofuta yango kaka mbala moko olie tozongela oyo ya biso tofuta kata 1 mois mpongo tozonga abi te nakosala bongo te eza koperde mbongo toye kozonga namoni kaka papa asiliki nabi nzambe simba motema mbali nanga tobandi kotourne ti ba 16 heures tozwi kaka place ya assurance te abi nanga ok toke na ndako nakota na computer comme ça nasombelo billet nakino tiko na aéroport yo voyager nga natikala nanga kaka po boye nakoki kotambola na risque te nalobi mpe eloko te nafandi nanga kaka toye na ndako tokomi na ndako na kiti
toya na ndako abi nango soki tozokende wapi te ye akoti liboso nga natikali kozwa biloko mosusu asombaki mpo totikela bana nakoti na bandi kozwa biloko namoni akoti abimi nazwi biloko na bandi oyo yaopesanga biloko wana nga ok napesi ye nazoloba eloko te bandeko na nga na ye akoti na ndako namoni ka abimi nga mpe nazoya ok wapi nga bi kasi tozokende na ndako ti alobi zonga ere eza lisusu te tozokende ka bongo tozokende tokokoma kaka nake tokoti na mutuka ya monene totie biloko nyonso bandeko na nga tolongwaki Colorado na 17h non na 18h30 tolongwe ndako na biso na parking avant to démarrer namoni papa agunzami asali prière alobi nzambe biso oyo tozokende toza na assurance te me yo oza assurance koleka baassurance nyonso ya vie ya mutuka ya nyonso biso tozokende koluka elongi na yo tozokende kosakana te tokei bafeti te totiki nyonso tozokende koluka elongi na yo donc itambola na biso esika tokende bandeko tolongwe awa ba 18h30 wana tozwi ti toke kolala na Kansas 1h du matin anniversaire ya mobali na nga na nzela Alléluia. biso tosi tosalaki programme ya fête ya bagato akipe yango te donc abwakisi pena anniversaire akende prière yo kutu anniversaire ya yo te anniversaire kutu ya bato yanga ezalaka le 27 nazolo bapona balongi oyo baolanda ngai sadi ke balongi oyo baolanda ngai anniversaire kutu ya ye te mais okomona akimi ne kutu prière mpo na anniversaire ya ye kutu te donc mutu okutu eza anniversaire na ye mokolo ezali ya motuya mpo na ye andimi kokende prière mais combien de fois okima église na makambo ezanga ntina combien de fois okima église na makambo ezanga nzela linga beno kaka matoi ke bene quelque part olukaka komipesa ba raison trop na makambo nzambe beyeba ko epa balongi tolobaki ta ya nzambe ezanga raison ongai lelo fona lamba mpona mobali na nga bene me ere ya kolamba eza ere ya prière te ofona tangisa mwana kende klase ere ya kolamba ya nzambe eza ere ya kotangisa mwana te sadi ezali ntango moko ezali sacré nabendi kaka matoi mpona komonisa ke ndeko na biso ezalaki mokolo na ye anniversaire ezalaki baprogramme ezalaki me mpona koluka nzambe oyo alongwe na Colorado kuna nzela ya molai 15 heures du temps de route na baneige na bariske nyonso bandimi koya katikati esika oyo me yo ta mosusu ozanoka na champagne awo ta mosusu ozanoka lobi be tala baraison nenge atisaki yo priere oyebi te soki likambo nini nzambe abongisaki mpo na yo orataki yango mpe se eleki yo ozomona kaka oza moto otambola me nzoko so orataki o nzambe aza lokumu nzambe akumisama na kombo na yesu masiya nabendi yo kaka bato yo moto olingaka kopesa baraison mokolo ya losambo mokolo ya retraite oyo ngai anniversaire mpo omoni baanniversaire nde yango esukisi nzoka fo oya kokumisa nde oyo apesi yo pema tika ete nzambe azwa lokumu nzambe apambolo totiaka mwa commentaire mpona kobenda mwa belema misatu mine mpona balongi oyo bazali kolanda bacomprendre estce balongi baza na nga nalingi namona balongi estce bozali longo na ngai nzambe apambola bino gloire à Jésus Christ le roi des rois mama continue na yo alors tosalaki bongo tokei tolali tokomi minuit tolali na Kansas tolongwe na Kansas wana donc lokwa nga mpe nazalaki na bagene ye mpe akoki kolete bagene biso nyonso o tolongwe wana lisusu na minuit ti toye kokóma na Illinois tokomi ba 18h je pense mwa molili bandokota tokomi epai ya ndeko moko leki moko ayambaki biso wana tolobi topema awa avant tokende église parce que tobengaki papa na nzela tozwaki ye te mpo toyeba soki tokoki kokóma mbala moko na église ou pas tokomi wana bandeko le 25 wana nyonso eleki biso na nzela mobali na nga botama le 25 décembre tolekisi yango na nzela totie balouange na biso adoration tozosambela tokende ti tokei tokomaki et tolali le lendemain vendredi samedi wana nde tozalaki na bino na église mais vraiment topasaki un moment moko donc mpo na nga eza extraordinaire alléluia ah oui parce que
nzambe asalelaki biso ya minene ya kokamwa banda na ya États-Unis depuis donc naloba depuis nabima Congo na 1993 ti lelo nde prière na ngai ya liboso na sali ya komba lisusu yango wana apart mpona sala na Kinshasa. Alléluia, Jésus Seigneur. Mpo na ngai ezalaki grave, ezalaki moment moko vraiment nazolinga kutu ebandela lisusu. Alléluia, alléluia, Jésus Seigneur. Ba prière à bongo bandeko na nga toye na poto pe depuis 2018 et depuis 2008 pardon. Ti lelo nazwa na ba prière à bongo te. Na yokaka na ngai bon na yebite na lobi pona nga na lobi pona batino pona nga ezambala liboso na vivre lisusu ba ngolu bongo ou bien nguya ya nzambe ya modeli wana. Esika tozalaki bandeko puissance ya nzambe ezalaki. Alléluia. Puissance ya nzambe ezalaki kati na biso. Vraiment po tozaka miso akokangama soki toza nzambe afungolaki biso miso. Tolingai tomona ba merveille ezalaki wana. Alléluia. O nzambe asalaki. Alors tosambelaki ezalaki esengo mingi pe kokutana na balongi kati na biso. To sepelaki tozalaki vraiment na kati ya joie. Et le 27 wana tofungolaki ezalaki anniversaire nanga. Papa nde abosanaki ko me ba mama boli ba sœur mususu ayaki wana na biloko akolia o tozako servir na ye ayebaki ba souhaitaki nga quand même. Et donc on a passé nos anniversaires na nzela topesaki yango na nzambe e nzambe atikaki biso bongo te pe apambolaki biso kozonga na biso baaccident tokutani nango na nzela impossible batrake ya minene papa alali na volant papa azolala na volant 2 fois kangi misu me nzambe aprotegeaki biso torate accident 3 fois bamituka tomoni ekwei na banzela me biso tozalaki na nzambe lokwa tokendeki koluka elongi na ye abatelaki biso aprotegeaki biso. Alors nzambe wana ya balongi nazopambola ye nazokumisa ye papa atikalaki mpe ye moko te biso mpe totikalaki biso moko te tobendi lisusu bana na biso baza na men mama Daniela Matondo na papa Paul. Toza na bango siko na kati ya groupe ya balongi nde toza bo baza na lile. Alléluia. Oh dama pambola bango na kombo na Yesu. Totikali biso te toza pe na baleki na biso baza na Uganda bakotaka ba ope baza na Angola balandaka redivision. Donc biso tosi tokoti na kati tosi to démarrer. Yango tokokumisa nzambe na biso aza malamu aza bolingo aza nyonso pona biso. Amen, amen, amen. Nzamba za lokumu. Wow. Amen. To sepeli mingi maman na biso na ba parole alobi encouragement. Tolingaki beaucoup plus to pese maloba pour encourager biso. Beleme 15 heures de temps de route ezali facilité. Bayaki na saba neige na ba risque nyonso. Mama baye ba koti ma bondeli to bondeli na bango 44 nesika oyo. Oh papa Noël nzamba pambola yo. Alléluia. Amen, papa malamu papa Noël nzamba lola pambola yo oyo yaki koluka sozwaki yango deja parce que nzamba balongi akosaka te aza nzambo oyo aza na bomoi. Alléluia, alléluia. Est-ce que balongi baza na ngai? Est-ce que balongi bazali elongo na ngai? Beleme ezali beaucoup plus mpona to encourager mpona priere oyo beleme esilaki koleka na esika oyo to encourager bato beleme bato bazali kouta mosika bazali koya koluka nzambe oyo ndenge tomonaki bayesu bazali kokende ba Jérusalem kobondela tozomona basamaritain bazomata na bamontagne koluka nzambe beleme ezali ntango ya koluka nzambe mpo nzambe amonisa bakati na na biso mpe na ndimiki ebeleme le Seigneur oyo boyaki koluka mama bozwi yango nzambe boya koluka mama ete nzambe asili komonisa makati na na bino oh mama nzambe apambola yo oyebelaki okenda kosala visite kote na ndongolala etungisaki yo makasi papa naloba yango chaque jour epa papa eseke namonaki esika mosali na nzambe azolala bandeko na oyebisa biso eloko moko mutu moko alalelaka bino na se atika mbetu na ye alalaka mpona bato oyo ayebi te Seigneur ntango naloba yango esalanga mpasi ntina motema na nga
namona yango te papa na ngai namona te alalela ngai na se mpo na prière mpo na problème na ngai ya makolo nazalaki nango non akende koluka kisi na pharmacie vraiment ça me fait très mal donc I don't know esala nga ti lelo passe donc toza na prière eza lisolo te yango wana bandeko témoignage na ngai yango wana e ya monene papa ye moko akopesa yango avec le temps mikolo ezoya donc tokokumisa nzambe makasi. Alléluia. Bénémoine le Seigneur, tolingaki beaucoup plus de encouragement wana. Est-ce que balongi bazali longona biso bisika bozali? Bénémoine le Seigneur, tolingaki ka tomoni sakezaki na couple moko, basala ki sacrifice. Balongwa ki mosika, bayaki katne sika pona kobondela. Toana bat basali ba 8 heures du temps, toana bat basali ba 10 heures du temps, toana bat basali ba 4 heures, ba 2 heures du temps, ba 1 heure du temps pona kolonga bisika bazali ki pona koya kobondela. Et lors de Robin Daka Mato et Zani, Tala Bato Nyos Baki Kat Nesika Oyo, Bemele Senenzamba Kutena Bango, Gloire Nanzambe Siliko Monisama, Toza même na bébé Moko, Aouta Gik Musika, Salaki 2 heures de temps de route Belme, Poyaka Awa, bébé Daniel Matondo, Aye Awa Outi Musika Belme, bébé à 1 mois, Yozo Kangabana, Corona, Boko Kendete, Yo spécialiste au Kangabana Belme, Tilelo, Batu Nyos Bayaki retraite, Moutou Mokote Abeli. Mutu mako pete akobela. Parce qu'ils ont dépendé de la foi à Batou. Yo, vous allez tout le temps qu'on s'est bloqué. Vous allez tout le temps qu'on s'est limité. Il y a des occasions que Dieu te donne. On a la légèreté. C'est pendant que les gens viennent de loin. Les gens viennent de trop loin même. Même ceux-là qui sont ici à Champagne. Quelque part ici, ils ne veulent pas prier. Ceux-là qui sont à Iribana. Quelque part ici, ils ne veulent pas prier. Tout cela pour Anine, Azobanga pasteur, Azobanga église naye, Azobanga songolo pakala. Mais c'est pendant que tu as des problèmes, c'est pendant que tu ne conçois pas, c'est pendant que tu as des myomes, c'est pendant que tu es envoûté, au sein de combat spirituel, tu as des problèmes de la sorcellerie na katanda kunayo, c'est pendant que misère zali kotambulate, mais yo wana zobanga banga, yo wana zobaluka baluka, nazo ko insister na yango bien-aimé, changer mentalité na yo, changer façon comment on a bien-aimé Seigneur, il faut saisir les occasions. Quand Dieu donne l'occasion, et de la ratam pona yo me okole ki sayango yango le tonga to encourager bien-aimé batu bayaki na ba bébé ya 1 mois bébé ya 1 mois yo za na bébé ya 1 année bébé à 2 ans bébé à 3 ans bébé à 4 ans o bien-aimé ozo sambela te oh bébé na ngako zo corona bien-aimé mutaye na bébé ya 1 mois ça veut dire que tu les là batu bazo so kaka ba raison on a utaki musala on a lembi bien-aimé est-ce que so comprendre ça Mutu akompela kanzambe ayeba na karaba acte azali ko poser ndengo zali ko poser na ba acte na yo ndengo zo lukila nzambe na yo eza ndengo zo comprendre nzambe na yo ça dit moto zo luka nzambe na légèreté ezo faire comme toi comprendre directement que kati na ye na na comprendre nzambe zo lukate yango bele bele sene to nto beno matoi to zo banda ba programme a calamité to pesi témoignage pour te motiver yo calamité to bandi bele février mois ya possession bele to zo kota to zo posséder to zo kota la prière to ko bondela to ko jeûner to ko lukelo ngina nzambe kino nzambe apesa biso oya la kaki biso pona mois o année 2021 yango bele to nto la musayo ke yo yo mesala ba raison na yo eza na ngona sens te na baki ngai pasteur soko pesi nga raison na ndimaka na kaka pasteur na koyate parce que corona moni bana na baka nzama pambola yo pasteur na koyate omoni mikolo ba neige kwe bele tozo glisser mais la musala zo kende na musala zo kende na makamso zo kende église kaka na prière nde ba moni mikolo ba glace kwe ba neige mikolo na nzela bien aimé yo ka sanzambe makambola te yo ka si tolo ba na pasteur zo pesa ba raison za ba zo mona mutema na ote Belmetika ba raison. Et pas ya nzambe ata glace et batibo ekende. Na musala kunde ko kende. Mais pas nzambe kende. Pourquoi? Parce que bien c'est yo temps musala zanga kate. Mais na makama nzambe zo sanga. Quelque part on ne comprend plus rien. Ya moni le même ba pasteur to comme na esquisse. Le tozo muta ba misala o koya bo elembi mo sambela pona batu ezate. Combien de pasteurs to so na ba na mboka oyo. O bazo ko sambela te. Ezate ko ba boyi me esquisse parce que awuti musala lembi. Bele me ngapela lemba ngalo. Ngapela la nanga. Obeski ngala comme libende. Ngana sali bedete ngapela saka mututi na betre ba histoire ndenge ngana la mukaka wati na ebisa binoti na la mukaka na mabiblia ko saka na te ne bozo mona ngana zo ganga saka makela pamba bozo mona est-ce que mon longue azana ngai est-ce que mon longue azana ngabele ozo mona ka muta zo ganga wa bele oyebi pesa la mukili oyebi pa atele ba boni asali ameli ba café ameli ba ti ake sokola asala nyoso bele poka za liboso na bino ma bibio wapi
mais bien aimé tolobaki tokotika te bambata likolo bakita bien aimé biso mbamba na yesu est ce que bolongi aza na ngai yango 2021 balongi nyonso mbamba na yesu bien aimé oyo esangaki eza nango pamba oyo ebandi nde yango bien aimé vous allez vivre la gloire de Dieu vous allez voir la main de l'Éternel manifester balongi nyonso olanda ngai yetika na yebisa yo bien aimé problème nyonso oza na yango eza na molongi moko te akozwa solution te loba nzambe na biso akufa soki aza nzambe aza na bomoi yo oyo ozolanda ngai yebisanga kombo problème na yo nakoyebi soki yesu na ngai aza na kombo koleka yango yesu na ngai aza na kombo koleka likolo bakombo nyonso yebisanga kombo ya maladi na yo nakoyebi soki kombo ya maladi na yo ekofukama liboso ya kombo na yesu masiya eske molongi aza na ngai yango bien-aimé tose connecté tozala ensemble toye lelo bien-aimé mpona komotive biso en fait ensemble tozala na kati ya prière mama na biso pesa biso liloba suka ya encouragement mpona tokɔta na prière na mwa ntango epesameli biso toloba epai na nzambe mois de février mois de possession bien-aimé ekomi ntango akozwa tokoteya biso awa tokomi ntango akozwa soko mpoza distrait okozwaka pe te ndenge na bible awa bien-aimé seigneur baninga mosusu bazwaki bamisu bazwaka pe te yango tokopartage yango kala mingi te mais ce que nous voulons maintenant mama na biso apesa biso liloba suka parce que tozali koshite déjà programme toutaki nanga batémoignage toosilisa yango déjà pour que tokɔta na baprière na biso oyo toza nango besoin ya kosambela mpona mois de février mama na biso liloba nini oza nango mpona bandeko bazali kolanda liloba naza nango eza kaka ke tokangama na nzambe ya balongi nzambe wana atikaka bana na ye te nzambe wana akosunga biso et surtout na kobeta sete na biso bamama il faut totiaka bapapa na mabondeli makasi amen bamama il faut kwa tozalaka na se ya bapapa parce que biso bamama ya poto tozobosa na culture na biso yango mpe ezosala bamabe na bandako ya mosusu alleluya beta sete na bamama bapapa mpe boyebake biso mpe toza basi na bino bozalaka bien na biso ata mabe ezali bokorige biso botia biso mpe na mabondeli me nazobeta sete na bamama tozala na soumise tozala na soumission envers mibali na biso oyebi likambo eza sérieux une bonne femme bâtit sa maison donc totonga bandako na biso mosusu minoko na biso yango ezobimisa bapapa libanda bajalousie na biso mal placé mosusu papa ake esika mabe te me makanisi bandeko nga nazalaki nango mingi makanisi natombokaka minoko na nga oyo eza kobimisa maloba mabe me limwaka boye banda na banda priere balongi bainsanitaire ebunga nga na monoko do nakokaka su nakoganga te donc bamama il faut tokeba boyoki conseil bapesi ya bamama tala bamingi tootonga bamiri biso mo toobuka ngo bien aimé yokanisi eza mobali no nalobaka tout le temps mibali toya lokola bajare ya bambwa ndenge ofinga te na ndenge bambwa mpo na nini mbwa ata tomboki ndenge nyonso moto amekizaka eza nani mokolo na ye donc ndenge biso mibali toza boyeko soki okutani na mwasi mpenza oyo azomekrize yo bien aimé amata likolo akita akozonga na maboko na yo neti nga kutu mwasi nanga sa zwa ne ngai donc na mitika nanga ku déjà donc si bazwa na bango ngai déjà na mitika nanga et loko libose sa na mitika pa mwasi nanga eza nini c'est sa soumission naza na mwasi moko beleme ata na mati jamais koloba jamais koganga ce n'est pas dit qu'il alobaka te alobaka mais ayebi quand est-ce qu'il faut aloba nanga ayebi quand est-ce qu'il faut soa na ngai beleme eloko wana ko ata na ke nanga gauche à droite nazaka obligé na se natami kitsa pa na ye po ani parce que d'abord aza na soumission wana mais biso tokomi na poto awa oh mboka mwasi soko sakani policier bien mais policier na ba problème nekuta ko sisa te nenga policier na moko aza tune ba problème na zanango ba policier nyo zomona ba divorce ba policier nyo zomona na ba problème na banda na bango ba problème ba policier zomona wana siko mutu ye moko aza ba problème na silisa te ye mutu yo ko benga na ndako na yo siko tango zo benga po ya ko sani yango wana bazaka carré tanga yema moko ale te libale kufa tanga yema moko ale mwana tokena ye donc bana banga za na négoce ko sa na yo te azana mutema malama ko la sana yo te parce que yo bengi ye ko la sopeke ayaki na ndako na yo bien Seigneur le loko semble comme ya masolo même biso ba chrétien au semble la diacre diagonese tout ça ko semble partout mais tala maloba na ndako pa mama tala comportement na ndako tala comment on se comporter comment on servir mobile na yo
bato babosana ke baservaka mobali bato babosana ke basokolaka mobali bilamba beleme mpo to échange se bato beleme libala ekokufa oyo nasambelaki libala ekokufa moto alolengo mpe oza na bénédiction na ngai te soki orespectaka mobali na yo te soki ngai na binzama pambo na yo beleme zwa yango tiango pembeni eza ya yo te. Ça veut dire tel que tu es là, tu dois d'abord te soumettre à ton mari. Tu dois respecter ton mari. Parce que la relation la plus importante de l'homme, c'est la relation de l'homme avec sa famille. Première relation, c'est la relation de l'homme avec Dieu. Deuxième relation, c'est la relation de l'homme avec la famille. Troisième relation, c'est la relation de l'homme avec le travail. Quatrième relation, c'est la relation de l'homme avec l'église. Na pesa kango mate oyo tango nyoso leo na kozongela yango te lokola mama lobi likamba famille nazobeta sete na lobi kaka pa basite pa mobali basengi bolingo mais j'insiste d'abord sur la soumission de la femme. Si la femme elle est réellement soumise kokasate ke bele ba monelio oza yumate ezape ko monela mate mais si la Bible a insisté sur la soumission parce qu'elle dit que zali moko ya chemin de la paix moko ya chemin ya réconciliation moko ya chemin ya restauration. La paix est très importante, la soumission. Est-ce que mon long ya zanangai? Ah, lelo na baluki ba maman. Ele bina papa moko lobi yo za la ka pour baba. O la ka pour ba maman. Lelo ba maman ba songo na paix ba ngolo ba amen. Est-ce que mon long ya zanangai? Bien mais je tiens à vous dire que ceux qui bolingi coupe le bien ça l'a bien fait ça la lolengi wana. Ceux qui luki trop de raisons au lieu de trop de justifications, c'est alors que vous allez tomber dans le piège du diable. Il y a un moment où il va couper le bénézo simbate. Tomoni maman tanga baliko babakambe baliko tungsa motema abandiko mikitsa liboso nzambe abandiko lukanza na kata prière. Mobali ne pas comprendre yango. Amoni pe que moi sina changé, amoni pe que nanda ko makambe changé, abandi pe ko lukanzamba au moi sina zo luka. Mais yo kimi sa ba papa église. Yo kuto décourager. Papa musoko za na posa que ne ressemble na metanga talika yo bene moya que le prière ezati. Alors yanga na za molongi. Makamba longi za bongo te bien aimé. Makabalom tolobaki totambola na nzambe tolobaki tolanda ba principe ya bible yango ozomona bien tozo chasser partout ba prière ebele ko chasser makambo esimba te bakomoseka biso bino bo chasser kaka bino moto kaka moto ngo pe tomonaka te yango bino mikonoso moto ngo esilaka te yango moto kasi sata nasalaka mikonoso te lokola asalaka mikonoso fo totumbaka mpe mikonoso lokola asalaka mikonoso fo tochassaka mpe mikonoso. Est-ce que molongi asala ngai chaque jour tokochasse ye chaque jour tokotumba ye tokodétruire misane parce que le diable travaille aussi chaque jour. Mais attention bien aimé, prière eza na makambo oyo accompagnaka yango prière soko na ni makambo ezali ko accompagner prière nde ozwi résultat ya prière nde ozwi résultat ya prière yango bien aimé le Seigneur nebisaka molongi moko landa makambo tolobi lelo tozo sambela mingi tozwa te parce que to kansane ko sambela mingi nde yango kozwa te pour na prière no est un impact il faut oser l'accompagner na ba principe ya prière moka ba principe ya prière Bible bi si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous demandez tout ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Soki bo rume na maloba nanga pe maloba nanga vandikat na bino bo senga oyo bolingi soko ba chrétien to comme makasi na ko senga makasi na ko gêner makasi na ba makambo ko sauter mais quelque part to boyinde ko tosa siko maloba na nzambe ozotambola selon parole de Dieu te ozotambola selon volonté nzambe te ali yo wana makasi na ko sambela bele me yango wana te na uti ko pesa bino semaine oyo mwa mo meleki na lobi mwa wana ba jour to tika ki lundi mercredi vendredi na loba ki bo sala ba projet na loba ki bo koma ba projet est-ce que bo komi ba tango ko koma OK sambela siko to ringo ba de prière est-ce que sambela. Donc c'est là où il y a confusion. Bien mais faut pas ça la part des choses. Il y a un temps nzamba yebi c'est pas ba comment et là qui t'a ressemble te nzamba yebi c'est pas Jean tant que qui na Patmos na Apocalypse chapitre 2 nzamba yebi c'est pas Jean abine comment il y a un temps bien mais tant nzamba bino bien yeba makambo comment parce que to kotimbula sika il faut ensemble avec précision yango bien mais ce n'est pas batebele ndenge to ensemble est-ce que combien de personnes ba commis combien ba commis bazana bango te siko to bandi sous prière nanga to banda prière boye alors yesu ko banda prière te bien aimé faut comment parce que makambo yoko koma yango to kosambela pona ngo soko zaki na besoin bien aimé nzamba pambolo likambu songolo pakala bien aimé to kosambela pona ngo pe likambu wana okozwa yango tika ba prière ya désordre tika ko boka ba flèche dans désordre to boka flèche avec précision c'est alors que gloire nzambe ekokita bien aimé to beti c'est la likambo pona ngo ça que ba prière to sala et ça lango bien
kosambela ebele eza yango bien ndenge ndeko balobi ah papa tokoti retraite awa tobandi prière soki banda 15h soki 16h soki 18h tobandaki ti soki 3h du matin abi tobandi prière soki banda 5h ti 10h du matin ti 10h bébé Seigneur oui nyonso ezaka grâce à Nzambe tobondelaki ebele c'est bien mais ngambo mpona yebisa bino beleme chaque temps ezaka bongo te tosambela ebele wana ale sikoyo olokota en action oke soki osambela te bongo te toalaki na action ya kosala baplan mpo tokota na baprière bato bayaki baza maladi bokende bopitali bosasa baexamen toyana mposa barésultat parce que je sais que tout le monde azali guéri par la puissance du Saint-Esprit moto nyonso alaki na problème aza na loboko ya Nzambe yango beleme soko ya bino baprincipe te okomona rien même bapaster nini baza na banguya ya kobikisa Nzambe azosala bango bakabebele mais du fait que bazali bate ntango nini koutilize bapuissance eza kati na bango omona moto asambelaka kaka na église ne bato babikaka te bokasa mosusu paster abangaka Nzambe te ntango mosusu paster azosambela be te azosambela na ye bien eza na ntango awuti osambela eza na ntango fo bimisa oyo oza nango opesa sikoso komite ya kopesa ye ayebi nete ke fa pesa azongi lisusu ayebwe efala pesa azongi na lisusu c'est-à-dire que nguya eza nango mais ezobima te pourquoi parce que ayebi na ye te ye ayebi kaka ke tosambela oh bien aimé tosambela ekoya mais il y a un temps oyo okei koamagasine il y a un temps oyo fo kopesa ndenge tolobaki ntango moïse asambelaki gloire ekitaki na suka gloire oyo ekitaki na suka ezalaki mpo eaccompagne na makambo esengalaka sala na ntango wana c'est pourquoi je vais dire à tout le monde bien aimé tosambelaki budi te ezali ntango tosambelaki beaucoup de maturité yango wana babien aimé le Seigneur nayebisaka bino bien aimé moi j'ai fait 30 ans avec le Seigneur dans mon parcours c'était la prière soki bokolanda code de prière oyo bokoprogresser so bande code de prière ote bokosambela mingi mais bokokufa na pauvreté bokokufa na kati beshek pourquoi parce que ntango fala osala projet yo ozoke esambela sikoyo ozoke esambela nana osala lo projet so naboyi kofongola kutu bible so nafongola bien mete oke musika nana osala lo projet ntango ofala osambela yo ozofongola projet te ntango ofala réfléchir yo ozosambela kaka. Il y a un temps pour prier, il y a aussi un temps pour réfléchir. Il y a un Bible que c'est lui qui réfléchit sur la chose, il trouve le bonheur. Proverbe chapitre 16, dans verset 20. On a réfléchir dans les camps pour retrouver bonheur. Le bonheur, ça se trouve, ça se cache quelque part. Il faut réfléchir. Si on est poussé par l'esprit, si on est dans la prière, Dieu va te donner des inspirations. C'est pendant que tu es en train de réfléchir, alors ces réflexions-là vont produire le bonheur. Ça dit, le bonheur, c'est comme ça. Tu viens prier, on continue la réflexion, tu écris et Dieu te donne le bonheur. Il y a un ami molongi, non, ça va est-ce que balongi bazana biso? Tu vas dire, ah, prière, il y a ma soloté. Ah, prière, toi, tu as une décision. Ah, prière, toi, ça, la ndenge zali. C'est alors que Nzamba kopambola biso. Pe Bible dit que Nzamba kopambola misala ya maboko na yo. Akopambola misala ya maboko na yo. Ozo sambela, ozo salate. Ozo sambela, ozo kene nulle part. Ozo sambela, ozo li ko apporter rien. Bien Seigneur, ndanga ni Nzamba kopambola yo. Ndanga ni Nzamba kopambola yo. Ndanga ni komona kembo na Nzambe. C'est pourquoi je vais dire à une personne, laissez-moi vous dire que Dieu est vivant. Dieu est parmi nous et Dieu est capable de faire de grandes choses. C'est pourquoi, bien, Seigneur, tu es très content. Tu es qui maman a biso motivé biso. Pour la bande de côte, on a aucune prière. On dit que les prières babitumbe ont relâché. T'as la bitumba kutana kinango. Ben mais avant la prière, à kutana babitumba. Babitumba que Lucas Sirasi boezate. Bazonga boezate. Et ça diable a sorti obstacle. Faut que ba obstacle diable. Bamon bana on bali balinga se comprendre te. Diable a sorti obstacle. Yo tanga boko se comprendre te kabona ok na sur tête ngote oyi makambo perdre mbala mingo ke l'église te o to soana kina mbayi nanga o to soana kina mwasi nanga tout ça c'est parce que ezali manque ya discernement na babiloko lolenge oyo balongi tozo banda prière toko banda prière tolobi ke beleme semaine to koti to aussi ça ba témoignage pe samedi ne to ya prière donc to ba témoignage ko pesa encore mardi à lobby pardon mais jeudi to clôturer makamba témoignage jeudi to clôturer ba témoignage monsieur to kotsa kotsa ngo malembe et samedi to bandi prière tindenge to ko nango semaine kuna yango to lobaki boy bene mais c'est to préparer ba projet na biso nyonso to ko sambela pona ngo mokola samedi oyo samedi tango to zo ya to ya ka prière témoignage ko za samedi to ya ka prière moto nyonso préparer projet na yo comment yango na papier olingi nzamba sala nini mbula oyo olingo sana makamuni na nzambe tanga Abakouk chapitre 2 verset 2 soko tangi yango o comprendre que makambu yo sengeli osala sengeli okoma yango makambo nzamba pesi lokola message esengeli okoma yango to ko bondela ponango bien aimé oh yo kokoma oh to ko bondela yango ne ko salama
yango wana kosambala yango tobe parce que nzamba balongi azali nzamba théorie pratique aza nzamba masolo te. Bien mais oh yoko koma si tu le fais par la foi tu verras la gloire de Dieu. Est-ce que mon longi mo kwa sanangai? Est-ce que mon longi mo kwa sanangai? Je sais que Jésus-Christ est Seigneur. A commandé sans qu'un bonnet kati na biso. To ba ki ke mbula oyo toko sambela. Lo lenge to sambela te. Toko gêner, lo lenge to gêner te. Yango ba moni to zu mois de janvier pour na ko préparer kaka. To za pressé à nini? Bien mais pressé à nini? Toza précédé, toza été en biso dans le mois de janvier, to préparé ba plan, ba longi to benganaki, toza sala déjà ba réunion, ya ba organisation, tam si on a encore une organisation à la tête, mais réunion déjà so sala maka, ba longi to mona la ligne, mais to comme déjà ko sangana, to comme déjà la groupe na biso, to comme déjà la makambelali pour avancer, yo non no côté mais kota déjà, bien mais on ka to lalité, makambelali ko kende, yango bien Seigneur, cause à la précédé, c'est préparé pour la prière, moula oyo zo décision, yo na mobai na yo na moi en fait qu'ensemble, tous allons bosser dans Zambé. Alléluia, Jésus-Christ est Seigneur. Nalina bonde na pona biso beneme. Nalina pambo na biso bisika tozali. Le longam na ressemble là. Le longam na le moment pona yo. Bisiko zali beneme Seigneur, zo lo boko no tsa ngona direction ngai. Tsa ngona direction ngai beneme. Toloba ki puissance wana ezana no kat na biso. Toloba ki onction wana ezana. Nous sommes là beneme en train d'accomplir seulement ba makambo nzamba tebso to sala beneme. Yo zo lo boko tsa la direction ngai. Pela bi kembo na nzambe komona yo. Gloire na nzambe ko sana yo. Alléluia Jésus est Seigneur. Yo po ozana mayo ozana mafuta na yo beneme. Tsa ngona direction ngai. Nguya nzambe simba yango. Ba miracle continue ko accompagner biso. Alléluia Jésus-Christ est Seigneur. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Nazali ko invoquer puissance à miracle. Bible binangai nzambe na bikamo. Voici le miracle qui accompagnera ceux qui auront crié à mon nom. Tala bikamo e kolanda ba oyo ba ko ganga na kombo na ngai. Yahweh. Soki réellement to ali ko ganga na kombo na yo. Miracle elanda. Miracle elanda. Miracle elanda. Miracle elanda. Bato bazana posa bikamo. Na tango oyo nzambe. Banda ko kota makambo na bango. Kota la bandaku na bango. Le tolinga ki nzambe to encourager. Yango to sangi Saint-Esprit. A tene ko encourager les miracles. Au nom de Jésus. Miracle et contre la chambre. Babisika ben puissance ezali. Babisika stérilité ezali. Babisika nos infection ezali. Par le nom de Jésus. Nazali ko déclarer miracle et contre. Miracle et contre la compte bancaire. Babisika ba pauvreté ezali. Bisika sécheresse ezali. Bisika médiocrité ezali. Nazobele na Yesu Christ miracle. A côté la kata vina yo. Miracle et contre bisika nyoso. Ba ma malédiction ezali. Et ben d'accord, la remplacer par la bénédiction. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ba ma lobano sa malédiction. Ouais, le moment na libota na bino. Ouais, le moment na vina yo. Ouais, le moment na parcours na yo. Le lo nazo baka yango na croix. Le lo nazo baka yango. Le lo nazo baka yango. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Bikamo ekote pa moi sinayo. Moi sinayo oya respecta rayote. Moi sinayo oya la soumisité. Moi sinayo oya la mamabe. Tikete bikamo na nzambe kota. Kaskat na moi sinayo. Oya zali kotambo de kobo. Oya zali kotambo de fidélité. Oya zali kotambo na négligence. Oya zali kotambo na comportement mabele ba orgueil. Par le nom de Jésus. Bikamo ekote pa mabai na yo. Oya zali kotambo na libanda. Na via ekobo. Ete nzamba lola. Atele makata makambo. Par le nom de Jésus. Na komba na Yesu Masia. Nazo déclarer puissance en Nzambe. Na tango oyo. Ekote pa inabana. Oyo bazali kotosa te. Nguya na Nzambe simba bango. Bikamo na Nzambe en 2021. Et ça la partage na yo. Allez, recevez. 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 Naliko sambe pa ino Nzambe. Bandako simba bana na yo. Bandako mona bango. Bisika bazali malade. Bisika bazali kolela. Yo konsole mitema bana na yo. Ba maladie nyoso. Oyo zala banzota bana na yo. Ebima, ebima, ebima. Au nom de Jésus, nous avons proclamé victoire. Bikamo na Nzambe za la partage na yo belebe. Na sambe le pa ina Nzambe. Butwa lelo Nzamba simba yo. Nzamba bate la bino. Bola na kimia. Bola muka na kimia. Babitumba no sokena butwa lelo. Bobi mabalongi. Bitumba no sokena butwa lelo. Bobi mabalongi na kombo de Sumasia. Nous avons déclaré pendant ba oyezali journée. Nzamba tambo na bino. Along sabisika sobazali. Muinda na Nzambe tambo na bino. Journée la bino za la béni. Et cela par le nom de Jésus-Christ. Na simbisi balongi nyoso. Na loboko Nzambe. Mosika na bino ba accident. Mosika na bino bitumba nyoso monguna. Mosika na bino ba tentation nyoso. Par le nom de Jésus. Que le ciel écoute ma prière. Que le ciel exauce ma prière. Na likola balongi nyoso.
2021 Nzambe nazali kosambela pa ino butumboy eke bana bamona nkembo na yo tika nkembo no Nzambe akompane bango ba oyo bazali kotanga bazo ba diplôme bakende mosika ba oyo bazali ba faire ba projet fongoma 2021 ezali ane ya kitoko oyo sili kopesa bana na yo tozala kopambolama pe tokumisi Nzambe mpona oyo bandaki na biso oyo sukisi na biso tika kimia oyo mokele kopesa te et accompagner bana na yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth nous avons ainsi prié. Amen. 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 Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse abondamment. Na nyonso pe na tango bolexel ngona biso na kati mabondeli. Zamba lola mona biso beneme. Transition na biso beneme zaleka continuer pour la tina ete to yo quand on souffle pourtant tozo banda beneme to bandi to keiti na suka. Kole sumasia za na biso apambo la biso na kombo na sumasia to kutani mokolo ya jeudi na 23h. Biso sur la kati ya losambo ya balongi katikati na esika oyo. Merci pour la bande ko nyonso oyo bande baki ko participer pour na achat à télévision na biso. To baki to clôturer yango na mois de mars. Na mois de mars to clôturer yango Nzambe asa na biso pour la bande ko nyonso bozwa ki fardo wana ya ko soutenir projet oyo tozana yango. Qui mène Nzambe et accompagner biso na kombo na Yesu Christ mobate na biso. Nous avons ainsi prié. Amen. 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 Na bengi bino bana Nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook boko aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel donc wana aza ndeko na biso aza Mosaïla Nzambe un missionnaire oya tia na bamboka ya bakati na bakongo lokola bakikonka atia na bamboka lokola ebele oyo to sala ba campagne ya makasi oyo pe to mona pe loboko na Nzambe pe bitumba makasi kasi Nzambe alongisa biso na ba milieu lokola bakikonka na ba Congo central puis partout et aujourd'hui ndeko Daniel Matondo le missionnaire Daniel Matondo aza maintenant na niveau ya États-Unis à Mosaïla Nzambe donc to banda na bazamba mais lelo Nzamba fandisier na États-Unis. Alors landa ba prédication landa ma bonsignon studio Mosaïla Nzambe abonnez-vous massivement par la grâce de Dieu vous s'abonner na Daniel Matondo TV wana na YouTube pe na page Facebook vous s'abonner na Daniel Matondo officiel.